Nabino banso bozuri baku ya kolanda no kole ya Kongo sango ya lokote ya Lingala mbote pe matonde mingi bipa ibisa bozuri baku ya kolanda biso uta Kinshasa ngumba mokonzi ya République démocratique du Congo tukofungula sango ya biso na ngambo ya Mouvement de Libération du Congo MLC kuna bosengre koyeba te banzenga to pe ba jeune ya lengombe ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo bazraki bongo na botabo liboko bonena to pe marche de santé yango zraki na tina ya kopesa sungi ya bango epa ya mwana mboka Eli Iyeli Molangi mpe mwana mboka Daniel Bumba bango ba bale bazale bongo batike gagne ya Union Sacrée la Nation pe ya kobele bonga ya kokamba engumba makonje Kinshasa le kaki penda motindo kane Claude Lwaki Nyamba elongo na Fabrice Ngudi Kanzenza bana mboka ba ebozali komono bazali jeunesse ya Mouvement de Libération du Congo MLC Lingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo singaya pakebo abunda kana koisambo mokolo malomingo loleki bana mboka bayeba terema ki banse lokola moto moko pe babongisa ki marche de santé pona kopesa lesungi na candidature ya mona mboka Edi Iyeli Molangi pe Daniel Bumba na ebonga ya kokamba engumba mokonze Kinshasa yango eselema ki kulandisa mana bosenga ya mokambi ya MLC Jean-Pierre Bemba Talantina babanda kina 12e rue Limete baleki na boulevard Sendwe kino bakomaki espace bomoko oyozami na quartier Matonge commune ya Kalamu siège ya fondation Iyeli Molangi wa pepa baleka kibongo na kotanga mikanda na bango ya kopesa soutien to pe lesungi na bango na mona mboka Edi Iyeli Molangi pe Daniel Bumba tike gagnant ya Union Sacrée la Nation na ebonga ya kokamba engumba mokonte Kinshasa Talantina mona mboka Roger Mobeko coordonateur a beta kilo kole pona koloba boye koloba ki jeunesse ya MLC koto telema debout wola tozali ba fourmi esengi na biso to telema lelo tozali ko sala marche de santé pona ko soutenir candidature ya Daniel Bumba et Edi Iyeli Molangi comme gouverneur et vice-gouverneur de la ville de Kinshasa. On a vu ce bana MLC, on a toujours la discipline. Et là, on a vu que le lobby, et c'est une bonne chose à Yango. Les Yango, on a toujours derrière les pensées, l'idéologie et la vision du président national Jean-Pierre Bemba Gombo. On a vu qu'on a soutenu Bemba à lobby. Donc, on a vu que le bana MLC, on a toujours la discipline. On a lobby, et c'est une bonne chose. Il y a un autre awa na fondation Edi Iyeli Molangi on a pour soutenir yé on a pour la qui ça été ba jeune MLC baza toujours derrière yé o vision ya mokondi alobi biso pe toza sima na yango loko la Bemba azali leader na ya mouvement de libération du Congo na yango tozo côté le mapona cadre ya ko soutenir vision o azala ngo pona union sacrée donc biso toza derrière lui to robana ne bandele tina suka Edi Iyeli Molangi, vice-gouverneur de la ville de Kinshasa. Merci beaucoup. Ndeko mosusu pe azanga ki malobate. Yoka ndenge alobaki. Eloko oyo tozo sala yango ezali omoni ke bapolo oyo totie Jean-Pierre Bemba président national. Na minute oyo structure nyonso na kati na structure spécialisée nyonso na kati MLC. Ezala ba fédération, ezala ba président communal, ezala ba président ya RI. Du son derrière et à ya Union Sacrée, Daniel Bumba et Edi Iyeli. MLC Mobimba, oh non, Situr Boye, oh Situr Boye, du son surtout derrière Tiké, oh ya Union Sacrée, ya candidature ya Daniel Bumba et Edi Iyeli Molangi, comme ba gouverneur ya ville ya Kinshasa. Ya solo, si Miami Colombia Kotanga, Daniel Bumba, et l'ongona Edi Iyeli Molangi, ba kofanda un hôtel de ville ya Kinshasa, pona kokamba Léopoldville, Engumba mokonzi ya République démocratique du Congo. Lokole ya Congo. Ndakisa ya mbongwana. Tokuba na sango ya biso bande kubalandi pona koyebisa na bino tensi ma mikolo ya botangi mokambi wa siko ya mbula matari ya kolo Congo démocratique ya kolo kabongo na kokira mbula matari eye ekozra bongo na mosala ya kokamba mboka talenti na lokole ya Congo topesi makanisi mabiso po ye tambole ye kolo na biso Congo sima na mikolo ya kotanga mama sumini wa tuluka oyo tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo
apona ki pona ko kambambula materie ko Congo démocratique akozala bongo na mosala monene ya ko pona ba ministre baye akosala na bango mosala pona ko tonga pe ko tombola République démocratique du Congo le kole ya Congo to simbili bakuliye pona ko yebisa na mama première ministre le lenge ya bato baye akokamba République démocratique du Congo ezali mboka yetonda na bato ya nko bato ya kanza bato ya matoi mangbongi moto ya kotia malokula mokonzi pona kokamba mboka Congo esenge na yekozala moto ya makasi moto ya molende mpenza ndakisa awa na ngumba mokonzi Kinshasa okomono te makambo maike penza mazere kotambula malamu te zambi mobeko ya malonga penza ezrakate moto na moto akoma kosala makambo ndenge ya lingi oya kokoya na mbeba bana kisasa bakoyebisa ye tiana se boma moto likambo ya kotiana se pe ko boma moto yango de zeri koyisa mabembingi kati na ngumba mokonje Kinshasa likambo mosusu okokuta yango epa ya basofer ya mituka ya nzela na tongo transport talo mosusu na midi talo mosusu na mpokwa talo mosusu République démocratique du Congo yango oyo mboka mama Soumino Tuluka akokambambula materne kolo na yango likambo ya mpasi pe mawa ezalite na Congo démocratique tokuma komona makambo na ndenge ya linsolongo topi na sens inverse makambo nyonso ya malamu yango nde koma mabe awa na mboka na biso mwana mwasi oya kokisi mibu tukumi balo na moko soki ayebi nano mibali te bakoloba ete ye azalaka na milimo mabe nzoka ndi mwana mwasi ya mibu zomi na mitano oyo asila kobima na mibali ebele bakoloba na ye mwana oyo asololaka kitoko tala Congo démocratique oyo mama Soumino Tuluka akoya kokamba mboka ya bato ya mituma ngbongi bato basalaka makambo na nko babetaka miziki na nko makambo nyonso sale makana nko na boye mama sengere kozala motema ya molende penza pona kozongisa makambo masala molongo na République démocratique du Congo lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana tokende na commune ya Ngalie mamingi penza na quartier Delvaux na Bikimpe epe wapi kobuka na mabele tope erosion ezele kozangisa bato kimya tolanda bande kubeba zomi na quartier oyo ebengami na kombo te kipe na mbinza Delvaux mingi penza na balabala baumbu bazali komona mpasi tika tuyebise na bino te kubanda mobuya moleki mwankoto mibaye na tukubaye na misato kompani ebengami na kombo te mil invest babandaki misala ya kotonga balabala oyo nzoka nde na ebandela ya mobu tozana yango tope mois de janvier misala oyo etelemaki pamba te bandeko ya kompani oyo bayebisaki te bazangi makoki kouta na mbula materi ya ekolo mpona kokoba misala na bango na moi ya lelo bafandi ya balabala baumbu na quartier Kimpe na commune ya Ngalema bazali kobanga penda zambi ndako na bango ekomi na likama linene komono ndenge mabele ezali kobukana pe esali erosion ya monene penza na esika yango nsomo na bandeko oyo ezali ete soki mbula ya monene penza ekobeta ndako pe mapango na bango ekotiola talatina ya kolela na bango epai ya bakonzi ya ekolo tebaleka na kotala penza likambo oyo liboso lobeli ya biso bandeko ya balabala baumbu babetaki lokole mpona koloba boye biso to vandi awa na mbinza sako mwe 40 ans na mbinza toyebi mabele ya mbinza ezalaka makasi te eza pete problème soki toza nango toza na banostalgia bandako na biso ekenda awa po sikoyo bobandi nzela bien sikoyo nzela batiki toyebi te soki bayaka kozongela mokolo nini or nzela oyo eza très important mpo ndenge balobaki ebima ti sanga mamba ekei pene ekosunga biso makasi mais problème toza nango tala mwa mbula moke kaka ebeti libulu ebandi donc baya baya kokontinue misala na bango na komprendre te bamindele oyo bayaki a basoki basunga biso depuis bakendaki nzela ngo ebebi tala nzela ngo est ce que boye vraiment tokovivre ndenge nini
Boya qui pona magamo l'élection bo lembisa biso ou bien ni na comprendre té. Ah biso to kufi bien biso na nzela nzela mona na bien té batu banda kwa batu babuki buki kuna me bazongse logo té. Biso pa président to mona ndenga ko sala té. Otina na nzela po basa la prince. Baye baye sa biso to zo longo la bino. Siko ba ko longo la biso sika ni ba ko sala biso. Nebe la population boy. Ma mindele baye ko sala prince baton si ma belé nzela bukani. Siko son mou la vri le béti siko biso ati to ko sala ndenga ni. Papa Tolembi, si tu le bois, la passe. Tu la passe. Tu es là, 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 Tika tuye besana binote, misala oye bandaki ko salema, po na ko sangisa balabala baumbo pe balabala verkis nangambo ya ipen. Lokola yango e telemi, ezale ko pe sampasi penza na bande ko pe toko likate, bako nziangumba mokonze kincha se longona mbula materi ya ekolo, bako sala manso po na ko sirisa li kambo liye. Lokole ya kungu. Ndakisa ya mbongwana. Toki ndene tuko yukatele mambenga pilipili li bende mingi pete na teritwari ya Bikoro. Kuna bosengere koyebate ate mwana mboka Justin Putu. Bakanga kie nengumba mbanda kakasi makamba kangie penze ya yeba nitina te. Bakambi ya mbanda kakokla chivili basere penda kutia poto poto. Na ba teritwari ebele netuko yukatele mambenga. Turu andabili libiye. Balele kitu yibisa kibino makambo mema zari koleka netuka yukwateri mambenga pilipili ribende mingi penza na teritori ya Bikoro oyo mwana mboka Justin Putu azelo kola administrateur di teritori. Na moya ya lelo mwana mboka Justin Putu azwami na mbandaka na boloko. Likambo bakangaye na yango eyebani motote eyebani pe makolote. Zoko ande kulandisa mana lokasa la sango uye komera biso. Yebisami te mwana mboka Justin Putu ate ya Bikoro azali kokufela kaka bosembo pamba te na mboka na biso Kongo alanga nzembo moko ayemba pe alobate na Kongo Democratique tosra kana bomengo moko ya monene oyo bato ebele bayebaka yango te bomengo yango nde ya motema mabe lokola mwana mboka Justin Putu azali kobunda mpona bolamu ya bana ya Bikoro lelo oyo azwami na kati ya boloko na mboka Mbandaka. Likambo ya mpasi pe mawa ezali ete, bato ba yeba koki kotelema, pona koloba likambo ya mwana mboka Justin Putu, te batika ye azonga kosala mosala na ye na Bikoro, bazale koloba ata eloko moko te. Lisusu webo sengere koyeba te, Justin Putu ate ya Bikoro, bakanga ye lokola kuluna, bakanga ka ye lokola moyibi, balingi ye basingana maboko pe na makolo, kobanda Bikoro kino kokoma na Mbandaka. Oyo mboka ya lolenge nini, basuki wanate, moko ya ba chef de secteur na yepe, azwami na ye na boloko na mboka Mbandaka, kaka pona kubundila bolamu ya batoba ya bazari kokamba. Bakonzi ya Mbandaka Koklativville, bazari batoba ya bazari kotia poto poto makasi penza na ba teritora pe ba secteur ebele na etuka yekwateur Mambenga. Awana Kinshasa, bakonzi ya mboka mingi penza, ministre ya interior sécurité, asengeri kotra na bokebi bonso penza, makambo maemazari ko lekane tuka yekwateur. Kuna poto poto ezari makasi penza, mitindo ezari ko pesa manandinge ya mabe, pona kokanga peko nyokolo, bato bonso bebazari ko bunda, pona makambe taribo lamu ya bana mboka. Toko likyate bakonzi ekolo, bakotra penza likambo ya ate ya Bikoro malamu penza, pona kozongi seye na badruwa na ye, kozonga na mosala peko yangela, bana banso ya teritwari ya Bikoro. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Nasenge susu bande kubalandi bo sengiri ko yebate mwana mboka mbutanza la chantre. Azraki na masoro mokolo malole longo na biso pe ya kokabula mawai longo na biso. Nantina ya nkondo lusi kunda uya yemba kanale kunda si sers. Ndeko ona atika kibiso utamokolo malubi moleki awa nengumba mokonze Kinshasa. Natina yangumba na mboka mbutanza la chante adeka kibongo. Na kopesa makanisima ye neloberi ya biso na lolenge loye. Antuka
Namon qui le roi en doto. Donc, namon qui moi na chape na santé pour na yoga qui vertige. Na yoga qui bienté. Na yoga qui bienté. Na yoga bienté. Puis na ndima kite, n'est-ce pas, na ndima kite namon qui oh, et ça, poisson d'avril, l'eau basse, l'eau bien. Voilà, c'était ça. Je viens même de confirmer parce que quand j'ai passé l'émission ici, na directeur de Doumoutiri, c'est maintenant Bengi Kunde elle-même a confirmé. Donc voilà pourquoi Nazar a confirmé maintenant parce que Kunda Senani Serpegi y est moko confirmé. Bon message, les alliés, vraiment, en tout cas, tout l'anda, Bapa et Abandekouana, nous pouvons prier, nous pouvons gêner, nous pouvons faire tout ce que nous voulons, l'église même sans. Mais ceux qui sont bolingues, ça ne sert pas. Baserouana, Nazo et Bissoke, Lissi Kunda, place Oyo Batu, Bazana, passe Mignoko, au problème, boy, Bachaka Makolo, Bakendaka. Donc, basa batu oyo, ndenge na lobike, basa batu ya compassion, batu ya mawaya batu. Donc, ba minimizaka moutou te. Moutou a bengami moutou, basali kozoye na raya moutou, na valera moutou, parce que, tebi moutou lelo, lobi on ne sait pas. Moutou ako kozara pauvre na tongo na midi nzamba changer makambo. Oko seka moutou, ero mena, ero moko nzamba changer makambo. Alors, bango, oyo, banda kote ya batu to sa toujours na bomoko, ete, banzambe, bele, batondi na mokilioyo, me biso to landa kaka nzambe ya bibinia. Parce que na nzambe ya bibilia, nde munguna ko simba, touche. Donc, voilà un peu, oyo ngana kanga toujours pa na bango, c'est l'amour, du prochain. Or, wana ndeza base. Parce que tout le monde est bon de la ka, baba, wou, bible, lobe, zelo, la mbunda, makele la pamba na zogate. Bango eloko wana bolingo za ikati na bango parce que na bandi na bango depi. Ya solo penza Lucien Kunda zaki moko ya bayembi na lisanga ya Kunda Sisters awa na kolona biso République démocratique du Congo. Balabala nouveau Congo na commune Angalema ezere penza na lolenge nini tolanda. Tala siya yebozali komona ezwa mibongo na balabala nouveau Congo uta komini Angalema na kartye ozon mingi penza na Finda wapi bana mboka beba vandi na balabala ena bazali ko nyoko mapamba te. Tala siya yango ezali ko pesa solo ya mabe bangungi pe bongo na bongo yango nde salete bana ya komini ya ozon bale la elobeli ya juna tevze yokole ya Congo na kotali sa ete nangana oloba na ba kambia mboka. Vraiment sur le plan sanitaire, tout ça vraiment na échec ya osakanalité na kati ya mboka oyo. Surtout cause principale les salités et neki na mboka. Yango wana tozo bela ba malaria ba nini ba bana ba makila ko sila donc makambo ebele ba typhoïde. Yango dezo boma bato. Surtout bana miki. Donc l'état lequel a biso solution sur le plan peut-être de la santé, Mawamingi, surtout dans le quartier, dans le pays, et où, mais il y a des gens qui ont été mis en place, ils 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 ont été occupés, ils ont été mis en soin, ils chef du quartier, motivation, ils ont été. Donc, il faut que tu sois le chef du quartier, dans le pays, moi, organisation, ça la marque. Désolé, ma casse, depuis très longtemps. Pourquoi? Parce que Maï Oyo et Outaraming sont allés rivière Lovo Oyo, Maï Oyo, Nios et Koulara, c'est notre avenir. Et Outara, voir même les pigeons et Kiti, ils peignent Nios et Koulébou. Voir même Soro Orubi, aussi la continuité à Venabiso, Soko comme juste un coin abiso, au moins même tout, même juste fondation. Pour empêcher que Maï Eko Melarabi soit na Sekunate. So Kiti Tina Sekuna, voir même pour Biso, tous agistes en 89, na moi c'est. Donc, il y a juste une parcelle dont il se comment demander, donc on a évité comment tout le monde. Voir même juste un coin. Tout ça, terrasser à Mounene, on a mis un virage à Solabou, aux Bois-Kaboué. Mais des fois, terrasser, on a baillé à Kabakoué, vaquillé, basalité, basu, basalité. Si qui a juste un plein prince, on a monté, voir ce qu'on a maillé aux eaux ou talicolo. Et on permet à Bisson Nenini, et comment on a grand terrassé, et Bois-Kabiso, Tina terrasser, on a équité, Tina terrasser à Mounene, et comment boucher, et quoi, et boucher, bah moustique, pas moins. Donc on est moïtant au midi pourquoi tu vis vacances si ma moustique. Donc par là vraiment maman en tout cas tu as interpellé pena gouverneur de la ville bourgmestre et commune angalema en tout cas voyez pe ça vraiment voyez source yoka mayoyo et utarali kolo penza ba na direction ba benga kampaka so commune DGC au mati moi muke ezalaka na terrasse ezalaka boso kono mai banda ko lekana ngo bien vu que ba misa ndesalaka ke bakanga terrasse wana
batika mai libre mai nda luka nzela na yena ndenge na ye nda koma ko yako bimawa nda koma ko sala pe badiga lokola mai sa zotambola na lulenge na ye toka izalaka projet wana ko yoka na mino kwa batu mais soka izalaka projet réellement fallait to mona take bilembo izaka no iza projet batire zote ba sin moyo ke ala long bako yako sala ngo projet ngo toka ka projet mais eloko moko la kisaka biso ke izaka projet izate comme on a mai au bouet ne zo mona bo soko ina periode ya ya mbula ndio komona penake e komona vanda a mbule zo beta na ebite ngana oso to kotelema wapi poto to sala to o intervive biso bo e kizala pasi ma to likete bakambi ba ekolo mingi penza ba bazali kotala makamu ya komini angalema mingi penza na ozone ba kotala penza likambu ya tala se e yezali ko pesa bana ya komini ya ozone pasi pambate solo mabeba ngungi pe bokono moko bokoko botama pe ko pesa bana mboka pasi makasi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana oyo ndekisa sa ngumba mokonje ko Congo democratic tukotikira se kuna na komini angale ma mingi pendena balabala lubudi mpona ko yebe sera binote ba fandi ya balabala ena mpisuru na miso bazele ko la zambi maya petwa bazalaka na yangote Serafin Yonkai. Quartier Luboudi ezali moko ya ba quartier yezwami na commune Ngalema. Kasi kotala lolenge ba vandi ya quartier ena bazali kobikela ezali kopesa passe pe mawa mingi peza na mayimatali ma ya petwa. Awa ata elembo moko ya régie des eaux ezalaka te. Bazali lokola ba bazali kovanda na kati ya zamba ya ekolo Congo démocratique. Zokande batwa ye bazwami na kati ya ngumba moko ze Kinshasa. Mwa esengo na bango ezalaka ete tango bambula ezali kobeta. Kasi lokola tozali na tango ya elanga. Ba mama bazali kotambola mwa musika po na kokende koluka mai. Na bo etango kamera na biso koma kine sika yango. Yoka moko ya bavandi ya Luboudi ndeka beta ki lokole po na koloba boyi. Ça fait déjà 30 ans d'ato. Et ba konza mboka ngo bayaka. Bayaka asala ke lokoti. Siko to koloba ni kuwa kutu ba cheki lumia yo ba cheki ya kuwa nini ozao. Isalite lokoti. Kubana batiango ti siku ti isala kati lokoti siku tu kono bani kumbati kabisa katuva na biso bo kasi aya asali musala o bande kubasi pula siku hiyo sio asali musala ti bande kubasi pula ndani na bini kuto sela kama misala keke pana kusudi siku abana mboka ti kubasa la misala ni sutu ina kati mboka woka bo oniga kaluka bongo kuto boli kama siku boli ngongo tendingi. Eh mama, ouais. Na kosi pelaka na makonza mboka basala partout. Ndi bakotsa ba mai bakotsa nyo sutu ekota pe partout wa. Pa konzi, esengel pe bokanisa bande ko bayi. Pat bate di kamba mai ezali kotungisa bango bingi. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Lokasa sangolo ye bande ko balandi nde suki sibongo maso to lengre kimpo ya bino mokolo malelo matondi mingi na mona mboka Olivier Longango bikira zake si mana kamera Fiston Atunga azaki na ngambo ya régie finale zokande mona mboka Fabrice Ngudi Kanzenza azaki na ngambo ya montage na kombo ya bango banso na tombe na bino penza botali bolamu bamanaka ya canal Congo Television botikra malamu kimya boboto pe bondeko omabota mabino.